Chefi Andi Ladio Muzulu. Au combat tata mwana pe tata mwalimu santu to bongama poto banda programme na biso toujours pour na ko rappeler to meka ko vérifier ba portable na biso ce qui kangamité nde tango ya ko kanga yango yango simana yango to bengi mote ya nzembo oyo abongami pona mokolo ya lilo. Ce qui a silici, toko benga mama landu après ayako fong. Eleka tu sadi la salu kianzambi mukie leka. Enza ya vimba mbangi toa vuluka vuvu kiame un deux vuvu kiame. Monzambia moyo ke muwa twanzako ngatu konsova ngwatyanza yai vuvu kyambe monzambia moyo ke muwa twanzako ngatu konsova ngwatyanza yai tusadila salu kyanzambi mukeleka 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 tusadila salu kyanzambi mukeleka enza ya mvimba mbangi twavuluka tobondela okombo ya tata mwana pe tata molimo monsanto nzambe wa biso papa kisolokele nzambe wa biso papa dialunga na kyangani nzambe na biso papa diangenda kontima na bino misatu tokumisio papa Simon Kimbangu molimo monsanto papa ngonga ekoki po ete tokoka kobelela kombo na yo biso bana na yo tomikoki te togumbi bilongi na biso na se po na tina ya mabe oyo tokosala koliboso na yo na yango limbisa biso pe limbisa biso banso ndenge tosili kokota na kati na lopangu na yo limbisa biso nzambe na biso po ete oyo mabondeli na biso na esika oyo poso mobimba yo sili kobatela biso tosali misala ya ndenge na ndenge butu ezalaki molai yo obateli biso opesi biso pema na yango toye mpona koya kozongisa merci na kati na bolingo mibeko misala yango nde tokozwila kimia pesa biso makasi wana papa po ete tokoka kosalela yo na solo na ebandeli biso nyonso tosi toprete serma me serma yango tokopretaka tozali kosalela yango ndenge nini yo moko tata molimo santu oyebi biso malamu koleka biso moko me toifukami na makolo na yo papa tozali kaka bana bongola biso po ete tokoka kosalelo na solo po ete kimia eya na kati na mokili mobimba okombo ya tata mwana pe limo santu amen okombo ya tata mwana pe tata molimo santu tokozwa babible na biso po totanga
na nzembo na ba yuda. Nzembo na ba yuda, oyo tozwi ya lelo, tukutanga ezali na chapitre 1, tukutanga na verset 1 ti na 6. Donc tukutanga mobimba na yango. Psaume chapitre 1, verset 1 à 6. Au combo ya tata, moi na peli mo santo. Toliki na premier tour de chant. Ndenge to yembela. Na sengi longo la mabele.
Kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo nzambe papa simo kimba onkiangani na yoto moni papa kisolokele papa dia lungana papa dia ngenda kunti mpfuma nlongo kolo totondi tokumshiona tango yupamba tozali bolingo solo na mawana yo bombi biso mposo mobimba po komshi biso susu lelo mokolo ya yinga mokolo tokusangana kapo na koyoka li matea na yo nzambe na biso ngai ndi na ponami po ete na lesa bana na yo ngai ndi nani nazali moto tango na bengami moto ya solo nazali ya kokoka te kasi na bengi yo na tango yo ya kokokisa ngai pamba te uta tango ya kala yo kosalelaka kaka na bato nde na bengi yo utelema na makolo na ngai po olobela na monoko na ngai pamba te esika oyo tozali ezali esika na yo pe bandimi nyonso tosangami awa bazali bato na yo bikelamu na yo posa na biso toyoka liloba na yo ebota mbuma kati ya mitema na biso pe kati na bomoi na biso pamba te yango nde ezali lobiko na biso na komona tata mwana pe tata molimo santo amen. Okombo ya tata mwana pe tata molimo santo bayebayaki nsima totangaki na psaume na chapitre 1 ti toyeki kosuka na 6e pe tozwaki na Exode 20 1 à 17 na psaume na biso totangaki soki totali bien na psaume na biso ezali na bazali kolobela ndenge ya bato mibale soit ndenge ya bandimi mibale na koloba au moins bato mibale moto azali kotambola ndenge tata nzambe azali kolinga pe moto azali kotambola na ndenge na ye moko na kotanga lisusu psaume yango pour une meilleure compréhension. Tout en guiboué. Errait l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie de pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près du courant d'eau qui donne son fruit en sa saison, et dont les feuillages ne s'effleurent point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est point ainsi de méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes, car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. Ndenge touti ko tanga yango distinctement bazali ko citer biso deux personnages mais lelo yo soki balobi na ngai nga papa Ferdinand nazali méchant mbala moko na kotomboka mingi instinct na biso ezalaka ndenge wana olena luka nanu eloko nini ezali kotinda ke baloba ngai nazali méchant to nazali kotambola ndenge tata nzambe azali kolinga te mais instinct na biso ezalaka mingi ya korevandike me nakanisi biso nyonso ndenge toyi awa ndenge tosangani awa posa na biso ezali tozwa lobiko ya seko oyo tata nzambe azali kolinga me lobiko yango tokozwa yango ndenge nini mituna nde tosengeli komituna ka ntango nyonso ya ngwana
lobiko yango tokozwa yango ndenge nini lobiko yango tokozwa yango na ndenge tozali koya wa mikolo nyonso ezali kosenga travail ya moko na moko kati na biso ndenge na kolobaka mikolo nyonso mondimi azali moto ya mitalaka ntango nyonso nazali kotambola ndenge nini to natambolaki ndenge nini eske nazana ba condition moko ya malamu to nazana ba condition moko ya malamu te donc intérieurement na conscience na biso esengeli et travaillera tango nyonso pamba te bokonzi ata nzambe ezali facile te biso nyonso tozali ndenge na lukuti kolobawa posa na biso totiki par exemple bandako na biso totiki tala nanu ba condition toye nango malili et puis toza ko respecter que lelo ezali dimanche faut tokende ko répondre na appel ya tata nzambe mais ezala kaka te ke tozali koyaka na esika oyo na bit moko kaka ke oyaki kotambola et puis ozongi na ndako esili posa penza ya biso ya solo ezali ete ntango tozali koya na esika oyo oyo tozali koyoka to oyo tozali koasimile mikolo na mikolo ebota mbuma kati ya bomoi na biso na kocontinue kosala mwa commentaire mais nakosenga deuxième chanson ya dirigeant papa mote ya nzembo pesa biso deuxième chanson boyembaki Whoa!
sana biso ezali to longa. C'est vrai, posana biso ezali to longa, mais eza kosenga travail. Ndenge toyutaki kotanga na psaume. Oya kotambola kamalamu bamonisi lokola nzete, nzete mutu. Mutu oyo soit nzete mutu oyo azali kozwa mai. Mai ezali elilingi ya maloba ya Tata Nzambe oyo azali kozwa mikolo nyonso. C'est ça mai. Travail ezali kolobela tango nyonso ezali mise en application. Ya oyo nyonso toyaka kozwa awa. Pour ceux qui tous Akimara kende ko bomba. Tango a bomba mi, nzambe tango ye ko luka ye, eske nzambe a yeba gite place Adam azalite? Nabo nzambe na ye, a yeba gite? Tumi tu nana ba question ana. Nzambe a yeba ki place Adam azalaki? Me a bengi ye atunye Adam ozali wapi? Pona nini, nzambe a luka ki Adam? Nzambe azalaki na posa ke, Adam kufate yangwana nzamba tunaki obomba ni wapi tubele mi biso nyoswa wa natina moko yako luka bomo ya seko me ezali kosenga travail ndenge na uchi koloba. Tukoyoka lisusu komantere ya apotre Paul. Ndenga bandai ko lendi sa ba kolosien. Na likambo etali tuju na likambo ya Tata Nzambe. Tozwa mokanda na biso ya kolosien na chapitre 1. Tukotanga verset 9 ti na 11. Colossiens chapitre 1, verset 9 à 11. Ce qui n'a suite aux juifs est angélé Zaliboy. C'est pour cela que nous aussi, depuis le jour où nous en avons été informés, nous ne cessons de prier Dieu pour vous. Nous demandons que vous soyez remplis de la connaissance de sa volonté en toute sagesse et intelligence spirituelle pour marcher d'une manière digne du Seigneur et lui être entièrement agréable, portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres et croissant par la connaissance de Dieu, fortifié à tous égards par sa puissance glorieuse, en sorte que vous soyez toujours avec joie, persévérant et patient. Puisque tous les bikelam y a Satan à tête, tous les bikelam y a Tata Nzambe. Et bandato sila ikoyo kaliloba ya Tata Nzambe bazali kosenga biso il faut to botambuma na likambo etali likambo ya Tata Nzambe même kolo Yesu tanga yaki alobaji na baye kolike abandayi kote ya ete baluka Tata Nzambe qu'ils apprennent à te connaître toi le seul vrai Dieu. To apprendre et puis to kola na connaissance ya Tata Nzambe.
nde yango nde kopusa biso pembeni ya tata Nzambe. C'est ça l'effort oyo ngai nazali kolobela. To croître na connaissance ya tata Nzambe et puis to tcha en pratique oyo Nzambe azali kosenga biso bongo nde ya solo to kopusa na pembeni ya tata Nzambe. Toliki na psaume. Tukena mibeko. Mibeko, tukutanga kayango mikolonioso. Tuyebi yango ndenge bandaki, bana Israel, bakota kabo umbu, lisumu, ebandaka, to mankuma ebandaka, nakoko na bisa Abraham, bayeko kota bo umbu na Israel, après bayeko bima tango babimi tata Nzambe apesi bango mibeko pamba te na mboka bautaki ezalaki na makambo mingi o tata Nzambe abandaki kosepela nango te bongo tata Nzambe loko aponaki bango bazaki libota na ye il fallait batambola ndenge tata Nzambe abandaki kolinga nde ayiki kopesa bango mibeko oyo tokotanga mikolo nyonso. Tant que tata Nzambe apesaki bango mibeko, ayebisaki bango te ke mobeko ya liboso ezali ata obuki yango ekosala eloko te. Non, apesaki bango mibeko zomi, na mibeko zomi wana bazalaki obligé ya komettre nyonso en pratique po ete batambola na tata Nzambe elongo. Lelo oyo biso pe na lingomba na biso tokotangaka yango mibeko. Mibeko yango tokotangaka na tina ete totambola pe na tata Nzambe oyo tozali na ye lelo oyo tozali komona ye pe tozali kosimba ye elongo. Tango ozali kotambola na mibeko te, Nzambe pe azali koseluane na yo tango nyonso. Pamba te Moïse, tango bakitiseli mibeko apesi bana Israel. Tango bazali kokeye na nzela, Moïse akomaki na suka. Il fallait mission na ye esukaki. Ndenge toyebi mpona nini mission na ye esukaki. Mutu azwaki releve ezalaki Josué. Toyebi yango ndenge tokotangaka yango na Josué chapitre 1 verset 8. Tina 9. Mais Moïse a reçu sa Josué à l'obi pour réussir la mission Oyo Tata Nzambe Pesio Kamata Mibeko Oyo Lata Yango na Kingo na yo Okolala na yango pe okolamuka na yango yango ndeza réussite na yo lelo nga na yo pe kimbangiste réussite na biso ezali na mibeko. Ya solo soki tokotya mibeko en pratique. Mibeko ya lingomba na mibeko ya Moïse. Soki tokotya yango en pratique, nde ya solo réussite na biso ekozala. Soki tozwi mibeko tokitisi yango, nde pasi na biso ekozala nde esika wana. Yango wana mibeko tokotangaka yango na kati na lingomba na biso na ba circonstances nyonso. Donc Isaïe rappelle pour na royeb sabiso ete Nzambe a chaka 100 mingi penza na mibeko et puis un kimbangista za mutu te oyo bakolo bileli kambo etali mibeko pamba te bazali kobete la biso yango sete mikolonioso mibeko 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 et soki totali papa diangenda avant kende atikali ko pesa biso Aibi pona resit na bino isengeli boto sa mibeko, busa la misala, et puis boza na bolingo. Donc, mibeko pona biso zali nini moko primordial na kati ya lingomba na biso. Toko noka mingi na mibeko te, tuliki na texte na biso ya dijo. Lelo,
lelo to zwaki mokanda na biso na Jérémie. Jérémie azali nani. Yali boso, Jérémie azali personnage moko ya Bible. Azali ko monana principalement na livre ya Jérémie et moko po akomaki livre wana ya Jérémie. Et puis akomaki li sous livre ya Lamentation. Et puis azali évoqué to amonani li sous na mokanda ya Chronique. Et puis ce qui batangé li sous trois fois na livre ya Matthieu. Tata na ye kombo na ye Elkija. Elkija azalaka sacrificateur na mboka Anatot. Anatot ezali ville ya ba Lévite. Ville ya ba Lévite oyo ba pesaki yango na bana ya Aaron et puis na tribu ya Juda. Jérémie a prophétisé qui vers fin du royaume ya Juda. Et puis ministère naïe ezala qui juste avant fin ya Jérusalem et puis avant la chute de Jérusalem et puis exil. Donc bana ya Israël bakotaka bobumbu deux fois. Ndenge to tanga yango na mokanda ya bomoi. Bakotaka bowumbu mba liboso pe baye kokota bowumbu na Babylone. Mende mutu profeto ya lobelaka likambo yango ezalaka profete Jérémie. Mais soki totali Jérémie ndenge nini na bandaki profesi na ye. Jérémie azalaki mwana muke tata Nzambe ayiki kobenga ye. Pour apaiser mon sala, Jérémie a koloba Nzambe nga nazali mwana muke et puis naebi koloba penza malamu te ndenge nini yo kopesa nga msala. Toyebi biso nyonso réponse tata Nzambe apesaka Jérémie. Ke banda uta ozalaka na kati ya libumi ya mama na yo ngai na sila ye kopona yo déjà. Donc msala on apesi yo koloba ngai moko na kochama loba na kati na monoko na yo po ete ke okende ko prophétiser pa ya bana Israël oyo nyonso ko salam na kati ya Bible soki totali ezali kaka na bato mibale oyo tata Nzambe akokai koloba ete ngai na kopesa yo maloba ton européen sa maloba à travers moto ndeyo ko salila ezali Jérémie na Moïse ndeyo na utu loba oya Moïse ezalaki Moïse pe a desista ki meta tanzamba yebisa ki non na yebi mais na ko salila à travers Aaron nde mosale na pesio zala liboso sala mosale yango. Jérémie azalaki prophète, babengi prophète des larmes. Atungisamaka mingi prophète Jérémie. Pona nyonso ya tata Nzambe ya bandeyi koloba. Mais loko nini penza bato bandeyi koyina na Jérémie. Bato bandeyi koyina Jérémie parce que abandaki mingi kolobela insoumission kozanga botosi ya ba Israélite to ba juif pena mabunga na bango babandaki kosala yango nde Jérémie abandaki kolobela mingi mene lelo to kolobela na mozindo ya Jérémie to kolobela likambo oyo to uti kotanga na Jérémie chapitre 7 na 21 ti na 23 tokotanga yango lisusu pour une meilleure compréhension.
en français. Ainsi parle l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël. Ajoutez vos holocaustes à vos sacrifices et mangez-en la chair. Car je n'ai point parlé avec vos pères et je ne leur ai donné aucun ordre le jour où je les ai fait sortir du pays d'Égypte au sujet des holocaustes et des sacrifices. Mais voici l'ordre que je leur ai donné. Écoutez ma voix et je serai votre Dieu et vous serez mon peuple. Marchez dans toutes les voies que je vous ai prescrites. Okombo ya tata mwana pe tata mwili monsanto. Tata nzambe bakoko na biso apesaka bango be mobeko moko. Mobeko apesaka bango boyoka ngai. Boyo kangai na kozala nzambe na bino pe na kotambola na bino elongo lelo koyoka tata nzambe tango ya kala bayokaka tata nzambe a travers Jérémie mais lelo ngana yo vis-à-vis papa Simon Kembangu kiangani azali kolobela biso moko na mokolo est-ce que tozali koyoka ye oyo azali kolobela biso Azali kolobela biso à travers batei en général. Est-ce que tu azali ko mettre en pratique ou union se azali ko teyama? Ya solo posa na biso nyonso ezalaka tomo na bokonzi ya Nzambe. Kasi ndeyi na utei koloba ne bandeli. Tata mama ezali ko senga travail. Travail individuel dans le sens que oyo nyonso tozali koyoka oyo nyonso tozali koyoka esengeli to tia yango en pratique et puis to luka tata nzambe makambo mibale nde yango wana to luka tata nzambe et puis to tia oyo azali kotinda biso en pratique nde tata nzambe akotambola na biso Nde peut-être ndengi balobi na Sophonie chapitre 3 na kansi verset 2 Cherchons d'abord le royaume des cieux le reste nous sera donné peut-être le reste ekopé sa mela biso Donc ezali ko senga biso travail individuel Il suffit qu'à tende présence na biso na esika oyo Toye toyembeli tata nzambe toyoki oyo batei biso nde yango ekomema biso na bokonzi ya nzambe non toye toyembeli tata nzambe tokumisi ye toyoki oyo malako na ye toche yango en pratique po tobenga mabandimi ya solo pe tata nzambe atambola na biso elongo Na verset 7 à 8. Toutangango na français pe na lingala pour une meilleure compréhension. Na français ba lobi boye. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers les courants. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient et son feuillage reste vert. Autant en lingala. Chapitre 17, versets 7 à 8.
kasi tika ete moto oyo achaka elikia na ye mpe atalelaka ye apambolama akozala lokola nzete oyo balona pembeni ya mai oyo epanzaka misisa na yango kino na mai. Ezalaka na somo ya moyi makasi te. Makasa na yango ezalaka kaka mibesu tangu yonso. Ezalaka na somo ya mobuya bokaukite pe ebotaka mbuma tango nyonso. Tozala banzete oyo elonami pembeni ya mai. Menkolo Yesu tanga yaki pe alobelaki likambo ya nzete. Akoya koloba nzete oyo ekobota mbuma te ekokatama. Malamu biso oyo tozali na oyo tolonami pembeni ya mai tobota mbuma. Pamba te, soki toboti mbuma te. Tobota mbuma na ndenge nini? Tango tozali koteyama malamu, tomona na ya solo ete tozali koteyama. Difference ezala entre biso na bapakano. Ndenge tokoyembaka na Nzembo, likeseni efwe monana. Ndenge tokoyembaka likeseni na sengi na bino emonana na miso ya bato. Elingi koloba ke, tango tolonami pembeni ya mai, biso oyo tozali koya koyoka liloba ya Tata Simon Kimbangu, oyo Nzambe azali kolobela biso mokolo na mokolo, malamu likeseni emonana entre biso na bapakano. Soki likeseni ezali te, nde place nkolo Yesu ayi koloba nzete oyo ekobota mbuma te nde ekokatama. Malamu biso tobota mbuma po ete tokatama te. Posa na biso ezali nini? Posa na biso ezali tomona bokonzi ya Tata Nzambe. Raison pour laquelle tozali ko se déplacer mokolo na mokolo, tozali koya na esika oyo mpona koyoka liloba ya Tata Nzambe. Mende liloba ya Tata Nzambe esala kati na biso. To sala effort ebota mbuma kati na biso. Biso moko nde tosengeli kosala effort wana. Dans le sens que tango tozali koyoka malamu to mettre en pratique ndenge na utei koloba. Mise en pratique yango nde komonisa biso na misu ya bato ki tozali différent na bato mosusu. Po soki toza ko mettre en pratique te différence ko zalate yangwana nde ya solo batatanga na bamanangai muketo zwaki pona ko kabula mokolo ya lelo nde yango tozala bandimi oyo Tata Simon Kimbangu kyanganya azali koluka pe akosepela na yango soki toti maloba na ye na misala na biso na kombo na Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Tutelema tobondela. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance, la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mambo Manzambi Matulongwanga.
La deuxième partie à Kilt Nabiso, Ndeto Bengi, Papa, Révérend Wankana. Pour la suite. Thank you.
Kimbangisme, oye. Kimbangisme, oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Papa, oye. Na kombo ya tata, mwana molimo mosanto, na mokolo ya yenga ya lelo, moto ate ibiso izala kibongo, papa selo, wasolwa Ferdinand. Ye atange libiso liboso kati na banzembo na psaume, premier, banda na premier verset na sixième, mibeko akamati kati na mokanda ya Exode chapitre 20, verset 1er tina 17. Pe ponaba texte de méditation. Ya tangelibiso katina Jérémie, chapitre 7, verset 21 à 23. Conclusion naye, atangelibiso katina Jérémie, chapitre 17, verset 7 à 8. Pe katina Matea. Ya memibiso katina épître de Paul aux Colossiens, na chapitre 1er, verset 9 à 11, pe a memibiso na référence ya Josué, chapitre 1er, verset 9. Biso banso tolandi na bokebi, moto na moto epai ya zali, ayoki na matoi na ye moko oyo tata Nzambe asili kobongisela biso na ba préoccupation ya moko na biso na mituna na biso elikia ete kati na mateya oyo touti koyoka moko na moko asili kozwa eyano na mituna oyo ya ye oyo ya memaki liboso ya tata Nzambe. C'est au Seigneur, notre pasteur, beauté de mes labios et pas ibozali, topé sa bien en beauté. Faki. Na kombo ya tata, mwana, petata, molimo mosanto. Tozali na esengo, ya kosangana lisusu lelo, esika moko. Pe na baninga na biso, oba uti, na mboka, basili kozonga, na kimia nyonso. Batata na bamama, tolandi mateya epesa meli biso na papa diakre. Mateya ekopesa melaka biso poete ezali bilei na biso ya molimo ekokolisaka kondima na biso tango nyonso. Tata molimo mosanto azali kolakisa biso te nzele ezali kaka mibale. Nzela mibale avec deux destinées. Moto akokotambo na nzela mibale mbala moko te. Akopona kaka nzela moko. Ngai na yo topona nzela ya tata Nzambe. Banzembo lobi to pona ye to pesa ye motema na biso.
To sale la ye, to bito ko sale la ye ti na suka. Lelo yo etunami na yo nangayi. A tous les niveaux. Est-ce que nzela oyo toponaki, yango kaka tozali ko sale la na mokolo na lelo. Deux voies, deux destinées. Voix wana, o komongo na ndenge mi bale. Voix ya mongongo, na voix ya chemin. Mongongo nini nga nazali ko salela, nzela nini nazali ko landa. Nzela ya lobiko, to nzela ya liwa. Yangwana ba invite biso na prise de conscience. Yangwana ba invite biso to sala examen de conscience, questionnement. Pe to kola na connaissance, pe na intelligence spirituelle. Tata, maman, soki toko yaka, toyoki ma bondeli, toyoki ba nzembo, ya kilo, po soki to zongeli yango to te ilisusu. Natango oyo batu bazaliko kima malili, ko vanda nandaku, yo kimbangisto sosoli mokolo ya yenga, oyebike mokolo oyo koki kotika na nandako te, po eto zali na promesse. Cette promesse, c'est cette promesse que nous transmettons aussi à nos enfants. Papa Simon Kimbang Okiangani dira, « Ba boti bo koli sabana nabino, na kati na likambo na tata nzambe. Poso ki nzambe asiliki, moi nazwi nzela mabe. Yo tata oye, oye ko senga pardona mama, yo pe oleki. Ba tata na ba mama, nzambe zali ko sakanali susute. Papa Simon Kimbang Okiangani azali ko lakisa ke to komi vraiment na suka. Ndenge komami na psaume 78, to transmettre oyo ekoki na bana na biso na tina na lobiko. Tata moko te akolinga mwana na ye akende na nzela ya mabe. Biso bana na biso tala bango awa. Bakovandaka na biso 5 jours à l'école. Le sixième dans des répétitions, dimanche ici. Mais nous avons compris que c'est l'intelligence, mais quand parce que l'intelligence vient de Dieu. Yangwana tata, mama, kotika mwana te, tango mwana zali ko sala mabe, lobanaye. Proverbe 22:6. Lakisa mwana nzelo akolanda potango akokola abosa na yango te. Biso pe balakisa ke biso nzela oyo. Kotika mwana nanda kote. Ata akoli questionne ye. Po apprendre conscience. Komema ye na makasite. Me questionne ye apprendre conscience. Na tina ya lobiko na ye moko. Yangwana batatala ba mama. Toko kende mosika te. Biso toponi nzela ya lobiko. Yangwana ezale linabiso, evande linabiso, esale linabiso, elate linabiso, emone linabiso. Bref, etambwe linabiso, ezala conforme na liloba ya tata Nzambe. Na Hébreu 10:26. 10:26, balobi, car si nous péchant volontairement, après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés. Biso toyebi tata Nzambe. Kimbangiste akoyi kokufa te par manque de connaissance. Parce que la connaissance de l'univers spirituel nous est donnée régulièrement par Dieu, le Dieu vivant. Soki to zongi na lisumu volontairement ya lobi sacrifice monsieur Ezalite okene kaka na kufa yangwana vraiment tatala ma mama to prendre conscience tango nzambe azongi si compteur na zéro po alingite ngai na yo to bunga to ikampiko po ete moyini satana yepe atelemi atelemi po akwesa nani. Bato ya yaza na posa na bangote, po baza ya ye. Me ngali na yo toko tunga maler nyoso, po ete tozali na elembo.
Poete ozali na eloko oyo ya monene. Papa alobi, batela elembo na yo. Batela kondima na yo. Ata batuki yo ndenge nini. Batela yango poete tokomi pembeni na porte. Tata, mama, toyika mpiko. Poete, soki toyiki mpiko. Ndenge papa diake alobi, to travaye yango, to mettre en pratique. Ndetang wana tokolonga. Po nasuka moya kosala ndenge mosusu ezalite. Voilà oyo tolingaki kobakisa tobakisi mokanda ya Hébreux 10 26 poete toki mama b kolobate ezalaka nango kaka ndenge wana nzambe alobi tokomi na suka akote ya susu na parabole te azali koloba directement. Donc fini la récréation ya masumu. Tosale la tata nzambe po tokoka kobika. Biso banso toyoki ke lobi tozalaki na réunion de révérend pasteur wanka na lobi yango. Topesi remercia mama kasi na balinga banso bazalaki oyo basexcusaki o basexcusete tosale la randenge wana te tango yete benga. Ozaliko sonore yomoko pe ozaliko honore titre bapesi yo pe lingomba. Donc tango ozali empêché pour empêchement ezali ya des causes imprévisibles benga ezali honneur ya yo pe ya mosala oye pe sa melibiso. Lobi to sololaki biso banso to bandaki liboso na lisolo to koyoka maloba oyo révérend pasteur paroissial papa Dibat Yangoi Pierre Bacchus a pesaki biso pe mbote oyo a pesaki na biso banso tozalaki wana ezali mbote ya baninga ya conseil paroissial élargité mais ezali mbote ya biso banso bandimi na kati na paroisse nzoto ezali kotungisa ye mais esprit na ye ezali très alerte. Na yango atindeli biso mbote. To yamba mbote ya révérend pasteur paroissial na biso. Oyo atindeli biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Biso banso toyebi ke tozali na mokumba. Soki ondimi likambo, il faut mema ngo tina suka. Tata mokonzi ya bule apesaki biso to tonga ndako. Oyo ezali kopusana. Tokomi na phase cruciale. Oyo ezali ke foto kule dalle. Moto akokule yango mosusu akosalela biso azali te. Balakisa biso depuis ba papa na biso ndenge tokoki ko salela po tozana ba vache mère te tango ba sengi biso na paroisse na biso biso ka to ko sala ngo Saint Denis oyé Saint Denis oyé Saint Denis oyé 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 Bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso tozali bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Yangwana mosala epesa meli biso. Na mokili mobimba bayebi biso bilombe. Po ete biso banso awa tozali ba champion. Lobi motuna ezalaki kaka moko. Ndenge nini tokosala po ete tomatisa paroisse na biso na ba mouvement. Poete mouvement yango ezali ko constituer paroisse. Paroisse ezali maison mère. Ndenge nini tokoki ko sala pona ko matisa paroisse na ba mouvement en même temps tozala kaka ba champion. Et monana ki te investissement, il faut ezala na kati ya ba mouvement ti na kati na paroisse. Moto akoki kozala champion na libanda te, soki na ndako na ye azali champion te.
yangwana biso pe na mosala oyo tozwi il faut tozala ba champion po papa Simon Kimbangu ayebite tozali bilombe c'est-à-dire ba champion yangwana tolobi ligue de champions ezali tsinsani de champions oyo ezali ko kutisa ndenge tolobi yango ba groupe ndenge ezaleli ba tata na ba mama oyo lingomba ezali ko senga ezali montant moko kaka groupe moko etiaki soki totali yango sendeni oyé ba groupe na biso etie mbongo ebele parce que organisation ezali makanisi epesamaki ya ebele ya kitoko mpona kotonga tozali pe koloba mondimi ntango ozali na likanisi ya malamu oyo ekoki kotombola paroisse na biso pe bamouvement yaka na yango po totala yango ensemble to construire intelligence collective oyo epesami mela biso tobengi kintwadi c'est l'intelligence collective to jouer ensemble net ba joueur ya foot to jouer ensemble net ba fourmi soki ba bandi ba memaka ba mandaka likambuti na suka na yango biso tozali na capacité to lakisi yango même tina libanda to lakisa pe tozali ko lakisa donc tozali na capacité ya kosala yango donc to tiaki na kati na comité de suivi tous les responsables ya ba parois ya ba mouvement pardon to kobaki sabatumi bale na kati wana po ete rencontre oyo to kosala dirigeant na na jeteki ndenge to tie bakaboli yango to salela yango ndenge wana ba montant oyo ba pesi ezali montant minimum par groupe montant minimum par groupe oyo ekosala ke tango tozali kopesa yango dirigeant apesi 6000 au-delà jeteki pe apesi au-delà donc tokende au-delà na yango po ete tosala mosala oyo kopesa ndako na papa Simon Kimbangu ezali possible Saint-Denis oyé tozala na kondima batata na bamama soki tozali na kondima tokomona ke mosala oyo ekosila mosala nyonso ezalaka na ebandeli ezalaka na suka po toleka na makambo mosusu esengeli tosilisa oyo papa moko azwi expression simple abi mbwa aza na makolo mine malandaka kaka nzela moko tozala na baprojet ebele me tosilisa nanu oyo yawe apesi biso soki tosilisi yango tokopusana na mosusu oyo oyo ezali yango wana batata na bamama tose sensibilize lobi tosololaki na mama conseillère directe mpo na koyeba ntango nini azali koya epai na biso asengaki tobenga ye lelo na pokwa tobengaki ye na révérend pasteur Dibatia donc mama akoyebisa biso ntango nini ye akoya epai na biso au-delà de ça nous ouvrons une autre parenthèse tobosanaki tozali na nécrologie papa pasteur Nabiso, papa Dibati Azali éprouvé. Et comment maki, mais l'obamité, par inadvertance, yé akoufeli, nièce na yé, mama Esther, o bazali na jete ki ba yébiye, Azali moko na kati na ba koriste ya jete ki ya Kinshasa, na Ngiringiri, si j'ai bonne souvenance, pe Azali membre ya protocole. Donc tozanga te kobenga révérend pasteur Nabiso poete to kokakope sa ye makasi pe famille mobimba. Voilà oyo tozalaki na yango na mokolo na lelo. Tokobaki saboye ba responsable ba mouvement bozwaki mona tongo pe le même kibino. Pe papa Simon Kimbangu kiangani asengi urgence. Urgence wana tolobaki yango tokosale lango répartition poto ko kosala yango ezali po na mardi oyo biso banso toyeba yango tolobaki ke ezalaki 10000 eza 10000 te c'est 6000 tobongisaki yango deja po ete soki erreur ezali faut ko bongisa yango
tosilisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Merci.